Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue chez Chacha d'Or. Bande connu sous bouyem balali bosso chez Chacha d'Or. Bah au besoin nous bah abonnez-vous, vous s'abonnez massivement. Ceux qui vous abonnez, que vous sentez, que cliquez la cloche à côté pour vous avoir la notification. Ni on sait ceux qui Chacha d'Or a tes vidéos et ainsi qu'à les lots toujours ça la vlog donc toujours tambour ensemble. Nganabino, nazoubi mabino na marché monko marché wana isa lokola wenze ya matete isa lokola wenza gambela isa lokola wenza zando donc isa lokola na Kinshasa marché wana bateka kabilo ko ya bio isa biloko ya bilanga ya bande ko so ba chinois be ko lo misusu o ba sala ka bilanga na bango na période oyo ba buka ka yango po ba ya ko teke la biso pourquoi pas tout le pe biloko ka bio yango na baki na mika ko partage yango na bino. Bandeko bozan États-Unis na ebite soki za na ba state nyonso parce que ngai na ba state mususu na tambola na mona yango te mais na découvrir yango a na Minnesota. Alors soki o sepeli nango pourquoi pas obeta pe na Google o lukango soko koski somba biloka bio ezala pe bien nde kaka na lobaki tozana pona ko partager plus makamba malamu o ekosunga biso ngana yo soki yo mtu zuta lango ebi yango malamu me soki po ebi yango te okoki kobeta ka farmers market ekobimisela yo okomona ngo na states na yo okosepela okende kosomba pe biloko mabete te ndenge toyokana ki to partagera makambo ya malamu tozanaka mpona koseka bandeko te ya yebi te ya yebi te mtu soka yebi te balakisaka ye po ayeba nga pe na yebi nyonso te nazo apprendre kaka mais soki na moni eloko moya mokie na yebi pourquoi pas na yo lakisa bino yango na yeli bino wenze oyo toke siko tosomba biloko ensemble nga na bino tokende nga wana nazo kende en tout cas lelo penza nazo souhaiter tokuta penza biloko nyonso ba pondu ba matembele po ezala rapinda na biloko ebele malgré na bimi retard na bimi 8h batu misusu bakotaka deja ba 6 heures bazana bazo somba nga wana na marché butala ndenge zali eh bana mama na MC bino a penza na mona ki na mimona ki lokwa na na ki na kanse ki makasi tala batu tala ba papa ba koko ba papa mikolo na basi na bango balona ba bilanga na bango ba ekote ka bandunda kantine pilipili onyo so bo mona ebele boy ya miki o eza ba 2 dollars 2 dollars au bomoni cantine minene wana 5 dollars yaya ye basi ko soko sombia ngo bongo tie na ndako e ko zwa o penza mikolo ebele yango moni biso nyonso awa to prefera na periode oyo aux 8 ans na yo ki yo ki somba biloko ba poivron o bozo mono ya ba rouge ya ba vert nyonso nde bati na ba cantine bo 5 dollars 5 dollars nyen si bino donc ba primoko ba tia kabiloko oyo ya ya soza boni nguba o 10 dollars talebele soza beaucoup tani na na marché o na state na yo sepe la ya profiter na tia ki mo stati mo amuke na na Snapchat nanga na yo ki nde komoka komeninga eh yango o États-Unis ndenge nini o koto ba tia pipil 15 dollars o sko iza kantine ya munene makasi ya ya munene makasi 15 dollars ya mikieza ba 3 dollars misu ba 2 dollars na se kisa binu mwa mkie ba na mama na tia ki stati mu na snap na ngande kumubu wako milinga hey, ya mwa itazi nyande nini ya mboka utu matadi kibala hey! Ya nga mwa konde na se retuve na ngata wana komi plaso na yusi nde kwa na hey, itazi nyama matadi kibala iza la atin itazi nyi tuza na province te malerezima tuza kana ba state ba state ba ville ba vilo donc il soko yebi te il faut ça l'effort ya ko yeba ke na États-Unis to sala kana mboka te mais na ba store nyonso oyo to somba ka biloko bazo ka biloko awa tala cantine na tomate yo 5 dollars bazo ka biloko awa ezaka ezande nyi ba kote na ba CD ebele ba taka na ba CD ebele mutu na mutu so lungo kende obeti na Google hotel place nini ba oteka ba misuku tu batika na ba bilamba donc ils allaient bas sortir bilinga na yaka mingi ya biloko ya kulia bozomu na ba poivron wana hein ba kantine na matungulu biloko wana nyonso tuzomu na wana moins cher donc sous na 100 dollars osomba be pisi ya ya il faut zapinda na ba store régional penda ya ko bomba ngo kitoko na ndako
parce que okobima na biloko ebele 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 biso so ba maman otolinga makamba kulamba otolamba kapinza toyebike epice ekutaka tala tomate $5 cantine na tomate $5 so deja okuta une occasion bo nga siko awa namone nanga bapondu te bamatembele ezalaki te bandunda moka misusu onga naliaka te yango na profite nazwaki nanga mingi bepice po oyebika bandunda nde eza na ndunda mosusu bandunda do bandunda ezala basorte ebele nga nalinga mingi epina bitekuteku matembele bandunda nalinga yango wana na profite nazwaki nanga kaka ya bepice talaka nazalaki kaka nga moko na moyen na filme bavideo nyonso ezalaki te esalaki kaka ndenge na wenzi yango ezala mingi baafricain nde tolela kokende nakuta na kolege nanga mo tosalaa naye nde naprofitaki azwaki nga mo bafoto ndambu na bavideo ndambu me na bande deja kosala bavideo nanga misusu nga moko yango na koloba bandeko na ngai bamisusu koloba chacha dor biso tomesana na yo oya koyela biso bakongosa bahistoire banini okoma olakisa susu bawenze boye eza eloko napometaki bino nayebisaki bino ngai naza na posa to partager makambo ebele po tosungana nga na découvrir place oyo eza na États-Unis peut-être en Europe pe ekoki kozala me toyebi yango te soki bozalaka nango deja c'est bon soki oyebi yango deja c'est bon mais soki oyebi yango te kokoloba namoni marché wana chacha dor atiaki na YouTube na mikano okobeta ngo nokote na misusu soki ezala naki esumba mpe biloko ti ye esunguka kati posa nanga mpenza na réseau sociaux yango wana na na posa to partager to garder ba moi un plus et ça la biso bien tout ça na ka te pour l'enfant et ndi ko ayi botia crayon te yo jour ni au fond d'aki pour la tsende ko botia crayon ya ngou moni na bandi ngou siko yo nouveau départ chez chacha d'or na bandi bino na marché oyo na wenze o na isi bino nga pe na te kaki boko mo na place mousou seza na nga pe na te kaki tellement na koma place mo na moni couple moko ya ba mama mo baza mikolo mosi na mobali ba auto ayeki uteka pe bilo na bango bazoko kako bosa malembe malembe na tali bona musika noki kapusa na kiedi bango na kiona na tuni koko na ngabi koko na mama na koko edi bino andimi obike na komo kasele bango biloko nga pe na teka ki teba na mama na se retrouva ki penza lokola na Congo lokola na Kini esala ki nga bien penza journée oyo Na somba ka bepice ba légumes nga na somba ki ba concombre na somba ki ba poivron na somba ki ba piment na somba tomate na somba nga piska ba légumes wana yango na zonga ki mais avant na zonga na bitete funa zwa pe mo ba vidéo donc bo mo na wana na o filmé donc nga na l'acceptation pe na wenze ndi ezalaki nga wana na o kindi na o filmé Non, filmé, non, ça va tout mignon, ça. Bah, monsieur Bazou, c'est plus là-bas qu'on tape la vidéo, monsieur Bazou, bouya, l'homme dit là-bas. Ah, ce qu'on a côté d'un collègue, n'a pas vu filmer, n'a pas côté d'un somme bandembi. N'a pas somme bandembi. Ndembi, y'en a aux hommes, on a bouya, mon nene, on a poiron. Poiron, ou, moko $1. Moko $1, n'a ici, n'a pas eu qu'à la poiron, n'a pas eu $5. Dale bele bana mama na si bino depuis na zonga enda kuna banzi ko kata biloko na nga ko kata pona bando bomba na bomba pona bomba ngo ezwinga penza tan donc video na ekyo partager na bino yango oyo bozomona ezala ngo wenze mingi ezala ba chinois non na mona te Congolais mon bouillon soit pe bilanga yo te kanon na moni na ngati mingi na mona ba chinois bango ndi mtu ba sala ka biloko awa sikoyo na moni papa oyo na mwasi na ye bazoteka na ye pe kosomba biloko na ba telinga deja na ba sachet na zui yango na sombe ba nini o ba poivron na nga awa ya vert ya rouge sombe na mo matungulu na nga pe awa na tie yango nga wana na bandi nanga kokende nga okende kosusu place mosusu nga wana na chariot na nga nakomokeka nga moko mutu afilme nga za te nazokende tellement batu bazalaki ebele mpo batiaka na banzembo papa mo bazala wana obeta mwa musike na ye bita mwa animation kaka na place yango ale na ye na ye na yo kuta na siko bato na bakoko na betela ebino wana
yo wika bakoka mindele nde batu binga moka mindele tse bakoka bandi ndi bazala ya mwasa ekute ka mena ya mobali bazala ka ini bolingo penda bota muvri ya basira ba mama wana ye bakokwa na baote ka biloko na bango na okima wa pinga na bita bakoko yo bazote ka teke pona pasi to bi batebele bazala soki ya komina aja mukolo olefa na kana ndaku alexa er na ndaku ebele balinga abima ke sala tamwa musala mo roboye kwa likisa nika eskulu kwa domaine na bangweza bilanga ba sali bilanga ba buki ba esko ba banjo teka iba esko biloko yuti na bilanga misusu za ba mabele misusu ya ba nini siko kubo teka ngwe bimaburi ifoko soko lango penza siko ko soko la wana na utela kuku wana ninga za na emu kulo na tali kuku wazo kukate na yusu ino bandeko na ya penza na sali sabango na bandi ko klasele bango biloko na klasela bango biloko na klasela bango biloko nga pe na teki vraiment en tout cas isala kinga bien isala kinga bien makasi video na biso ya lelo yango yo vlog na biso ya lelo na sepela kina partage na miuka wenze oyo batebele bazo tala nga situ bato bazana Minnesota bayebi na bango ngo misuba okama eh chachado bumuni andi na mandoka sile bangwe misubo kama isha shada boyu la kisa tu sibu tu yibi angote te na yu la kisa yote mutu yebi na yu la kisa bandeko ba yebi te yaza bongo te pumuta koza netez ni ma yebi nyangote mena state ne peza laka punga tona beta anguna muna anguiza partu na badala speza li partu ezali me yu kukoza lo yebi angomutu msua yebi na yangote wana na usali sabakoko wana ye bumuna na opa msa wana na teka kivrima na yina klasi le bango na mdo sunga bango na silisi na kiei na baki na sala ngata na na deux trois tables na zo kinde na ben na sungata deux koko o na moni ba koli pe na makasi o bazana force pe na makasi te ya osala msala na bomi bazana mwa volonté ya osala ani na force mais tellement osala ngwaza mwa slow o muna osala malembe na obite na ningisa mwanzo tu na sunga eti ndo mune na kende ku sala wana. Na sala ki pindi sala nga bien surtout eh non na o classer biloko eh na o pangu sela bango ba mesa ah non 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 ba mama na isi bino journal le journée oyo ezala ki journée moko ya kitoko po na ngai journée oya lelo journée moko kitoko pina na se retrouva ki na mi mona ki na kata ki ni me na zaki na ki nte na raisonner sikonde ba mama bateka ba mama bateka na wenze na kini eh bazo belela na kutsongo siko na kati tazini eh en tout cas ça l'inga bien bandeko tout ça la na complexité eh puna muna bandeko msuba za la soza na poto olinga salukoni ti lo msu na poto ko za la tete tout ça na complexité tout ça la ka naturel tout ça ka simple za bonga c'est pile le pina na ile binu marché o malheureusement ba pondu na monité epinar na monité na ki na ngarita sona la mka 5h ou 6h ndina ngena zo chance ya kusomba ya kutana biloko ebele a na yesu ko kutana susu baba koko misusu o ya mwasi ne mobali bande ko sokula biloko na mai ebongo ba klasa kana wabite nga moko na zonguna klasa le bino wana chacha do azo klasa le bango bande mbi kitoko moi je sais donc non classé le bon bande mbi na zo classé na classé na classé na sisi na bandi ko ranger ba ni ba cantine nous suis ala ki wana ba classé ki ngo bien té na ye wana na bandi ko bongisa malgré place ngo za ki moi flou moi mon lili hein image di maman flou mais problème té na ye na bon si la bon ba cantine na ba pilipi wana ba wana bon na na ba za couple ye nga muna bandi ko bongisa na lobiti oui koko zala a te o futu longo longo atuti ngona se mama mpanga bana mama tokomi na suka en tout cas video na biso ezala ki na omula imingi te na yambi mama na ipsenga merci mo ananga nzamba pambola yo na yambi nga wana na komi na ngako kende na oki kote bilo na ngana voiture pona ki na nganda ku na kende ko bongisa biloko wana nyonso ona lelo na suki wana wana ifia na ipa sepela kota na video ona lelo na suki wana na tiki bino bozala bien sokoza na abonné te ko hésiter te ko s'abonner chez Chacha d'or makambu bile misusu ekoya outil like na yo ou partager video e ko salanga bien bye bye.